passe Toulouse. Oh ya ya, mot de passe Toulouse, Congo, Toulouse, TV, Ndema Kamboué. Oh Congo, Toulouse, TV, oh Ndema Kamboué, mot de passe. Ouais, balobi gauchité, droitité. Nous vivons l'époque de Yémé Jacob, mot de passe. Balobi sur le balo colo. Hein? L'imméro sapatou. Le Ola Yesu, Jacob, mot de passe. Balobi, biso tout Hollanda. Congo Toulouse. Congo Toulouse, Ndemakambu. Rwanda Kakoti. Les systèmes ont changé. Appelez-moi paracommando. Toulouse, Ndemakambu. Donc, Mikolo, sur Koti Kaka, Papa Beta Congo Toulouse. Ozamo Bimba, Ozana page, Ozana actualité. Bossa Moussara Bangona professionnalisme. Monde entier. Congo Mobimba, bisene soto za la branché Tolanda, chaîne zamoko. Bangonyo soto be vida, si ba vida kala, mikolo eza. En tout cas, Congo Toulouse, beaucoup bana boulot na bino. Beaucoup bana boulot pour la tali image ma fouta. Congo Toulouse, avec les boss. Avec les boss. Bob mot de passe, Lokolo. Yanzambe, check à suivre. Abonnez-vous sur notre chaîne Congo Toulouse TV de Jacob mot de passe, vous ne serez pas déçus. Nasengi na ba acteur politique, artiste et musicien, ba opérateur économique, to pe sa confiance na Congo Toulouse. Bonjour, bonsoir, Nabalandinion sur Congo Toulouse TV, c'est moi votre humble servante Ignace Tamakambu. Quand on a mensana ko ebisa bino kyo, na bando memela bino ka toujours bilili le to kiti sur le terrain. Toya komona ndenge musala ezali ko salema ndenge président alakaki biso sur 100 jours pona baso de mouton yango to pusani to eti to kota na kati to zola bino bilili bomona ndenge musala ezali ko kende mais avant na zola bino bilili wana nazo pesa mbote na ngai na mon boss Jacob mot de passe de Toulouse to kota to landa misala na biso ndenge ezali ko marcher. Bandeko bino mombo uti komona ndenge misali ezali ko salema na moni bozuku tu ba image wana bien te parce que to kota ki tina kati poto zo ba image mais ba boyeli biso to zo ba image ndenge misali ezo salema ba isi biso ke eza politique c'est que na yebite politique mboka na biso ngo eza ndenge ni moni ba image wana eza mwa mike ezo mona na mike mwa musika caméra na biso abendaki on kaka na musika pona pembeni ba boyi ba komi ko yebisa biso makambo belé belé ndelo ezo kamsanga mboka ya biso moko. Pourtant bazo sa baso de mouton wana bango bazo ye bate que eza pona bolamu po libanda mboka to bazo ndima kutu teke misala ezali ko salema mais biso to ye poto zo bilili ba compliquer biso et pas ba baza mwa likolo na biso ba bi que c'est impossible moyen to kota to zo ba image ezate eloko zo sala biso pasi mboka ya biso moko mais poto to la bi musala o bazo sala biso parce que biso ndeto za ba congolais mais bazo boye la biso to la biloko ngo ba boye biso ba compliquer biso na dégomo que to koki ko to zo image tete ma caméra na biso azala ki vraiment mayele nda fongola ki kaka zo benda image na musika eloko déranger mitema na biso eza mwa pasi soki bomoni bilili eza ebele te kuna na kati po baboyela ki biso po biso to ngai to laksa bino banda na nyonso nde ezali ko salema mais to moni kaka bino mo bomoni babiloko ngo ba osala ba pongo bazo beta eza na fondation na ebite soto sani mais to kota to poser ba question na bandeko mususu ba baza nzinga na biso ba ebisa biso soma kamango zo kende po biso moko to zui temps ya kozwa ba makambo ngo bien te ba pimeli biso ba boyi biso to zwa image wana yango nazo pusana na poser deux personnes question na poser mo bandeko ndam baza pembe nanga ba question ba biso makambo ngo zo kenendeni musala ngo zo tambola ndenge nini mais esali biso vraiment pasi makasi ndemba compliqué biso to zwa image te awa tozali kaka ndenge to zo tala ndemboka na biso président ndenga la kaki biso il a dit et il a fait mais Atumsu bazolo bakia azo sale le côté azo tongate ba msusu pe bazo mona biso pe to moni maka msusu mais nazo poser ba question nanga na batu ba bisa biso bazo mona mboka ngwezo voler ndeni to ndenge ba bimisa ki idée ya kotongela biso saute de mouton ezama beto ezama. En tout cas, bonjour à tous. CP Makasi okutana batu oyo liboso nanga journal lelo pona loba ona zana oposa openga na mona.
bon netango o etali ya soti mouton po na ngai ezotambola kitoko po so ta ba place musu ba debona ba côté musu okei ekomecha ba likolo ba beto tout ça ezomonana mais pe wa biso mo habitabe o Pascal ezoke déjà kala te peut-être pe ekosila nango eloko nyonso ezane bande pe zape na suka et aussi la kaka. Mais en tout cas félicitations ezomonana na musala ezoke netinga na chauffeur moto na nga yango na bano travail na pas batu mais na moi grâce ya soti moto wana mwa embouteillage pe na sala pena zo mbongo na ngai on dirait bino bato bazo sepela ngo ezaka bato moto po neti ba mituka bazo baye po na embouteillage bino bozo mona ke ndenge ezui mwa temps wana eza bien kaka po na embouteillage le nza pe pas sungo sombi moto likolo po ba embouteillage eza makasi tonde te mais bango pe basoma mituka ti bazape basape bango bayebi nini basape basoma mituka ya pe le roi biso ta moto tout ça pour te sombati. Mais idée à président Félix wa idée à président eza bien pour bino bo sependa embouteillage ezo salama to ba soti muto ngazo linga yolo ba vraiment moi mingi soti muto wana eza bien to eza mabe po ba pesa biso 100 jours so bito landela bien neti 100 jours déjà le cas te makambo oya lobaki na opezo ko kisama déjà ezali neti boy depuis nga botama anali bosuna muni bana ba atanga ba futa te nyonso eza grâce na ye mutasali yango ne soti mouton lobi pe soke sili ekodeko kamboka na biso les avantages merci na sepe makasi na oya sali na suki na ngana otukola na ndeko na biso ya moto ndenga lobi ya bikeza bien nde ba embouteillage ezozala kalelo esungie mo paso mi moto likolo embouteillage mais na bike bandeko mususu ba chauffeur batu mususu bazomona ngo keza mabe aisi biso pe ya bike musala ezali po bazotonga bino bozolo baki bazotonga te banda bakangela biso boye bake bazotonga président aosala toujours musala na ekanda alakaki biso musala ezo continuer kaka na kosalema tolandi bandeko mususu pona question na ese bino tozo continuer tozo tambola to continuer osala musala na biso po toyeba évolution ya mboka na biso nde ezali komarche likolo ya sorte de mouton oyo ezobetisa bato ebele mabaku ke eza bien eza mabe papa na ngai bonjour question na ngai ezaka ke tongi toyeba ndenge Félix azwaki décision ya kosalela biso ba sorte de mouton wana eza bien to eza mabe bon pour na ngai naomona idée na ya sorte de mouton eza mabe te eza biloko oyo eza na avenir azazoba te mpona abota ide wana ke no asalisa sorte de mouton non tozande bapatient eza activité moko ebimi baosala yango d'ici peu de jours so mpe esili toyeba soki eza mabe so eza mabe te eza question te ke no topesa tort puske nano esili te toyebi nano eloko nini ezoya kobima wana te nde bandeko mosusu balobi ke ye alobaki 100 jours na 100 jours wana sika efala sisa makambo nyonso ndenge alakaki biso o ewumeli mwa trop ezobebisa ekanga banzela bambouteillage ebelebele bato moye batambola eza te bandeko mosusu bazokende atina niveau moko bakende kobukaka batoli oyo bakangaki mpo basalela biso bapon wana yo ozomona ngo ndeni conseil nini ekopesa na bandeko na biso bao bazolaka normalement mpona bandeko na biso bazosala démolition oyo bazosala eza bien te 100 jours oyo chef de l'état alobaki te pona kaka 100 jours wana sisa Congo mobimba toza grand pays aza pe mutu akutaki te budget lali pe alokoti atiango non malembe na nyonso to esila tozaka penser eloko ngana conseiller bandeko kaka batika oyo bazosala wana ba rien penser na bango baza na wana eza ba faux penser baza patient eza eloko oyo esalemi et pas chef de l'état ye moko ayebi nini ya kosala mpona esila parce que biso touti kuna na kati totali kote mosusu bazotonga kote mosusu babandi na kotonga te point de vue na osko eza nde nini parce que eza na fondation vraiment eza na niveau moko ya se toyebi te bon selon nde totala bachaîne oyo bino boleka chaîne télévisée bino bolekisaka wana tomonaka jour mosusu chef de l'état na directeur ya cabinet bakomaka ye na papa Molière bakomaka bamona batunaka bango ke non musala na bino oyo et aussi la quand bapesa biso ke non et aussi la d'ici décembre awa il faut basisa musala wana yango tozo patienter toyeba no parole na bango soki bako respecter parole na bango. En tout cas, merci beaucoup. On a beaucoup de sous point de vue à papa na biso. Yepe ayebisi biso ki eza mabete. En tout cas, bo patienter. Bo mona ke musala ngo ke toujours liboso to landa to zo susu. Moi maloba mi balé so pe bandeko mususu. Eza bien. Mais mabe eza ni to moni. Avant ko sala ngo banzela mususu ya bakati ezali. Mais le pour moment
banda bayebisa biso ke eloko wana ezwa tenso ya 3 mois ti lelo to comprendre te au juste mbongo kuna na banque eza te ou bien ndenge nini mer to comprendre te bino babandeko na biso bakolomboka tambo na biso boye bake elo to sali boye programme eza normal to moni nzela ya mokali kuna ya mokali ezali pe bakoki kobongisa po bato babima kuna normal to mona nzela ya Pascal ebimati kote ya barai obimiti kote balimete eza normal yango nde banze balinga banosala biso na yango wana po mituke deviaka ekenda kuna batika libre na point to mona ka nzela ngo moko président liboso akoti asali aye atie babordi na katikati ka nzela ngo tomo su deuxième président aye kaka nzela ngo lisusu toyebi nzela ngo totuna nano eza nzela ya Lumumba tika ou bien eza donc mutu mutu tofongola nzela na po toyebi nzela o boulevard eza ya Lumumba sikonde yo zomonela nde bazosala ngo wana eza bien to eza mabe non eza bien to boye te eza bien mais mabe eza kaka tande na mbouteillage o bayebisa biso to mona zo lia tamulai mais balobeti tokoma décembre eza déjà sili mais yo moko zo lekati wa mona mboka peti tomoni nde baosala mezano na niveau ya sie makasi mais il faut topesa bango chance toyeba kaka soki petit décembre yango esila bino bozomona ngo su mabe ndenge nini expliquer na bato poto mais na bien mais siso okomi décembre yango esili te tokoloba su nini oyela biso poto loba susu nini seke souci na oyo eza na bakota na batika nanu saute de mouton bakota na baroute mokali bakoti na baveni mosusu oyo baprince batongi nanu te bando tonga to ndenge nini to bacontinue na basisa saute de mouton so basisa mpo bakoti na baveni to oyo olingi kaka bakata nanu bake kotonga nao kuna non oyo atiaki mpo basala saute de moto wana batravaille na bango mais toza ebele toluka misa musu baoluka ndeka yango wana ntango ya azwi bato mosusu atie bango na bakati baosala bakati baobongisa ezala bien mais sikoyo toomona décembre yango kuta ozoloba kuta ya mosika te oyo deye toa na 11 mois yango te décembre awa deya so tookonte bajour awa tookóma na biso sikoyo yo talaka na se nano eza na se sikoyo ekóma ti likolo ndeye nini mare ata omona aire na ngonga nini Merci vraiment beaucoup to sepeli makasi bandeko bino mombo uti koyoka ndenge bandeko bazolela babike banzela mususu ezali o efele basala nanu batiki no banzela wana bazosala so de mutu babiso de mutu eza bien mais ezosala mate ezokende malembe makasi bango baza na posa bosi songo mbamba bosa makambo mususu po pesa ki promesse que il faut ici la ti décembre il faut déjà ezala esili mais ezana na niveau ya se bino mombo uti koyoka bandeko ndenge ba uti koloba lisusu awa to continue. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa, question nangeza boye tolingi toyeba est-ce que nde bazwaki idée ya kosala saute de mouton ezawana eza bien to eza mabe? Eza bien ndenge bazwaki idée ya kosala saute mouton eza nzela po soki esili véhicule wana kocircule bien kaka soki ezali bamosusu bakomata likolo bazoleka mituka mosusu na se ezoleka. Mais bandeko mosusu balobi ke eza mabe ezo créer embouteillage eza vraiment kitoko te banda bachaki yango parce que bapesaki biso ezaki 100 jours mais déjà eleki bajour ndenge bapeselaki yango balobi ke eza bien te. Non eza mosala avant tokomona yango bien ke mosala so esili wana tokomona ke oui nzela esalami bien po ndenge batiaki batoli boye yango moni embouteillage ezosalama mais soki mosala esili embouteillage ekozala esu te. C'est ce que l'année bien d'après yo eza que musa les autres salama bien po biso to moni on dirait musa les autres salama te mais po na yo moni ndeni ngana moni musa les autres salama bazotonga tozomona ngo bien po balobaki esi la ti décembre mais tu na moment oyo to tikali kaka na mois parce que na koloba mois te mais on dirait to tikali na ba semaine po babaki ti décembre fait da musala esili ba pona biso ça déjà basali yango to banda kotambola mais to moni que on dirait musala les autres salama te po ti siko bazana entam sous na fondation bon eza musala ya banzete te eza musala makasi eza wana ata to comme décembre esili ka te mais suka nango ekosila po plat de assez salamaka. Conseil nyozo pesa na bandeko bao bazolanda biso bao bazana mo baduti likolo musala ngo conseil nyozo pesa bango bayoka vraiment que papa na biso oto ebisa biso ke musala ezokende bien conseil nyozo pesa. Bon conseil nazo pesa bango bozala calme parce que musala ezaka musala bazosala ngo eza musala ya pressé te
eza musala bazosala yango malembe mpo ke nzela ebonga malamu mituka etambola bien se likolo presse etongaka mboka te musala ekosalama tozomona yango ke wi soki esili bachauffeur bakosepela bato ya mokolo mpe bakosepela. Merci beaucoup papa topusani toyamba ndeko mosusu. Bonjour papa. Bonjour maman. Nazingi na pose question moko sur ba sorte de mouton na biso o bazali ko saela biso eza bien to eza mabe. En tout cas eza idée moko ya malamu parce que nzela ere chese de moto c'est que le colon c'est to kaitsaka pour l'embouteillage eza idée ya malamu. C'est que nde bazo sala wana ndezo zwa biso tan wana yozo mona ki bazo sala musala na bango bien tonde. Te eza musala bina donc to ko chaba pressé te. Pour l'état et la pesque to sala to sur ça 12e mois total l'état. To ko chaba pressé te to ci pressé au bongate. C'est que to patienter ndenge l'état pesa ki bazo sala pour musala tout le monde déjà et salama. Soto landeli ndel l'état ba esa ki biso eza 100 jours. Dans 100 jours, on a sorti l'andeli bien. 100 jours aussi déjà, et l'équipe va proposer que si tu comme à décembre, on a déjà basili ici, mais nous avons dit que nous avons comme ça, nous avons les autres salim. Non, autre monde, autre monde, autre monde, autre monde, pour tous les cartons, nous avons dit que nous avons dit que c'est-à-dire que nous avons dit que nous avons dit que pour tous les monde, nous avons mis. C'est que yo moni non que musala les autres qui normal bambouteillage wana ndezo créer bambouteillage wana yozo ezo saloka bien to ozo encourager kaka ata mabeza lezo baka ke musala les autres salim comme ça tozo mona musala les autres salimate. Non, to encourager mabete pour encourager que mbouteillage zala pour un temps basali batie batoli wana mbouteillage faut zala kaka pour principe bakangi des bandi c'est que mbouteillage zala za mabe pour tozo kufa tozo zoka na mbouteillage wana mais soke sili mbouteillage c'est que zala souté. Conseil yoko ebisa na balandi bazolo ba na bandeko oyo bazoba ke mboka ezo avancer te bazolo ba ke misala ezo salema te bazolo ba ke sorte de mouton wana eza kitoko te il faut balongola ka batoli wana parce que comme on dirait ezo déranger bandeko na biso mususu. Non conseil na pesa na bango tous à la patience. Bientôt à la patience parce que eza musala ba pesa ki l'état pesa ki asala ba ko sala on pressé c'est que yemo l'état ebi tous à la patience musala aussi l'état ebi l'état pour azanzambe na c'est to fandi c'est que musala rosa à l'aise. C'est le président Sofachi azo sala musala kitoko. En tout cas azo sala musala parce que pour autres hommes azo sala pour passer na fandi te mais bidé waye na on sait que on to planer c'est azo sala. Merci beaucoup, merci vraiment beaucoup à Bautu Kolanda Sunde comme sous sur lobby à lobby que musala les salema bino à toi que musala les que bosote les salema te mais bango bazako on va confirmer biso que misala ezo salema to landa kaka to meka susu kwa mtu mususu o kwa kiko esa que musala ezate ezo salema te. Oh merci bomoni susu to ti suko zonde comme mususu to kontika ko poser susu ba question o to poser bande comme mususu aye bisa biso soki mboka ezo marché to soki ba sorte de mouton wana eza idée bien au président na biso azwaki. Bonjour. Bonjour. Ndeni. Bien. Question nange zali nangina poser question moko. Nde ba tcheli so ba sorte de mouton na eza bien to eza ma bien. Eh bien. Eza bien na ndenge nini? Eza bien par rapport à embouteillage. Pas embouteillage ici là mais et où mais un effort. Où mais là. Yo c'est pour no kande embouteillage ezali nde yozo mona ngo za bien. Oza muta moto ha? Ngai, tina muta moto tina kopera. Parce que yoza kopera yozo ba kende embouteillage eza wana embouteillage wana ezo sala bien na place que batu nyonso bazolela ke embouteillage ko makasi mais yozo ba ke embouteillage eza bien. Ti na bi pona par rapport à mso embouteillage ko sile ko sala te ha. Ndenge basali yango, ndenge abongo. Parce que eloko ngo ndi ba ese biso président Félix a essayé biso ke ezo sala 100 jours mais date le qui 100 jours après deuxième fois c'est biso que 10 décembre promesse ba pesier et ça 10 décembre il faut ba pona biso et si là déjà ce qu'on ezo si la te wana ezo continuer yo eloko nini o yo moni ya mabe okoki ko ebisa et où mais l'année fort et où mais là ezo mais là parce que bato ba sala ngo ba rumisa ngo bila bonge sengende ba tracteur ba machine ya ba no sala ngo bango na papa ndenge bato ba sala ngo bongo ezo rumela c'est que ndezo umela bo batika ka musala to ba ke balongola batoli wana to lekana mamsusu to fanda ka to zela ba tika te mais pour eza programme de singa ki seke ke ka bongo biso pe to zela ti tan ba sisa to zela tan na ti makambo esila conseil ni yokoki opesa na bandeko o basala mo ba doute que misala ezo salima te po esiso ke misala ezo salima conseil ni yokoki opesa bandeko o bazolanda biso balobi ke misala ezo salima te po so to landeli ti bianga moko na wuti wana na moni ke bazosala misala ezana na ndenga seyo conseil ni yokoki opesa na ba ti misala esa mana
bango bazala calme banini point Cécile basepela mama mbouteille za souti boti komona bino mo boyoki ndenge tosoli na bana mboka bana vraiment ya kati ya mboka na biso ndenge balobi musala ngo nde ezali kokende bino pe omoni bilili ndenge towuti kolakisa bino malgré to ezalaki na musika mais bozwi bilili wana normalement kaka nde biso tolobaka tozosala toujours mpona mboka na biso tokolemba te kolakisa bino makambo nyonso ezali koleka na mboka na biso bana poto bana ya wapi monde entier babolandaka biso tokolemba te koyela bino toujours bilili nyonso oyo bino bosengaka yango wana kaka topesaka toujours bino tokomi na suka ya émission na biso mais avant na kata émission na nga nazopesa mbote na baoyo ya ngai bao basaka Inyesa azala toujours makambo veut dire mot de passe de Toulouse Yemei Jacob mot de passe de Toulouse wana mon boss papa dondo na yo vanda na yo po muto mutema lokwa yo azala te so ina bwaki yo te vie na nga ya kati super na ni somo trop so na bwaki yo te seke na mutema mabe secrétaire Linda ya Congo Toulouse moi c'est kitoko moi so atonda na nzoto wana mon secrétaire Linda na lelo ya dega mona poto ya solo mbote na oyo ngwana ale mutaga mon vieux petit na oyo yo oncle José le Ngombolo viens nga dondo na yo vanda na yo umela toujours talaka yo soki yo te ma plein soki yo te vraiment et ça kapasi Coco Cimanto mona poto ya solo mona poto ya solo veut dire yo moyebi bakati to beta toujours et ça la bien et ça la kitoko na sima caméra na nga na za na cordon gui ozwa nga bilili mikonyo so po bino bomona nga po bino boyeba Inyesa makambango yende mutasalaka yende mutazwa nga bilili toujours bambote belé na yo vie na ngai dondo na yo HM Emery Mota kambista solo asimbi changu nyonso na maboko eza yo vanda na yo Rose Mbui ma petite sœur chérie joyeux anniversaire na Karine na Karine Mishika wana yana nga na benga kaili passa poto kokana ya dega ani bilonda wana mama ani bilonda vanda na wana kati ya Lubumbashi bambote no ya wana la pesi bambote na nga na batutu ba bolingaka ngai ona koki ko esabino ezaka bo s'abonner na Congo Toulouse TV so bo s'abonner so bo za na posa bo mona nga bo s'abonner kaka bino mo boyebi Inyesa yela bino ka toujours makamba kitoko tokutani ciao oh ya mot de passe Toulouse Congo Toulouse TV nde makambwe oh Congo Toulouse TV oh nde makambwe mot de passe Toulouse oh ya mot de passe Toulouse Congo Toulouse mot de passe Toulouse oh ya mot de passe Toulouse Congo Toulouse mot de passe Toulouse oh ya mot de passe Toulouse Congo Toulouse TV nde makambwe oh Congo Toulouse TV oh nde makambwe mot de passe